Nga se bela ko tanga lo banzambe mutu nyonso. Tanga biso nyonso. Pourtant ozo tanga malobana ezokota yo comprendre ngo facilement. Esaïe 8 23 tanga pe 9 tina 6. Tofungoli ba Bible. Vous y êtes? Une des trois. Totangi. Mais les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre, où il y a maintenant des angoisses. Si les temps passés ont couvert d'opprobre les pays des Zabulon et les pays des Nephtali, les temps à venir couvriront de gloire. La contrée voisine de la mer au-delà du Jourdain, les territoires des gentils. Les peuples qui marchaient dans les ténèbres voient une grande lumière. Si ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort, une lumière resplendit. Tu rends le peuple nombreux, tu lui accordes de grandes joies, il se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin. Car les jougs qui pesaient sur lui, les bateaux qui frappaient son dos, la verge de celui qui l'opprimait, tu les brises comme à la journée des mendiants. Car toute chaussure qu'on porte dans la mêlée et tout vêtement guerrier roulé dans le sang seront livrés aux flammes pour être dévorés par les feux. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix, donné à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume. L'affermir et le soutenir par les droits et par la justice, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera les ailes de l'Éternel. Tobete le banzam de Maboko. Amen. Na mokili toza, mokili eza na ba défi, eza na ba problème, eza na ba situation. Mais mokili ezozela ba mona misala nzambe kati na ba vie na biso. Amen. Tozo vivre na mokili oyo plein de problèmes, plein de situations. Ba défi eza de gauche à droite. Bato bazomona biso koya l'église. Bazomona otango nyonso koya kobondela. Mokili wana ezozela. Bamona bilembo ya nzambe. Bamona makambo nzambe asala na bomoi na biso. Amen. Thème na biso na tongo leloza de l'humiliation à la gloire. Plan ya nzambe tant nzambe asali mokili lobi, il a un plan de bonheur et non de malheur. Nzambe akelanga na yo abongisa makambo malamu. To vivre na kimia, to vivre na bonheur. Mais il y a na vie et l'homme morote et koyela yo kaka boye na poisse. Amen. Vie chrétienne étant eza vie oyo et nzona yeso ke eza facile na kosi yo. Amen. Bijou pe comme bijou mutala tango or tango mutaka na mabele mutakola tango azate. Mais tango balambi yango eleki na moto balambi yango bapesa yango forme. Et comme bien mutako kolata ezaka ndemo na ba vie na biso. Épreuve ezoyela yo batan ozolekisa ezate po epoma yo. Amen. Nzambe wana tongo yo la memi owa po yoka makambo yo po ozwa makasi po changer po vino eza susu lolenge moko te. Nzambe wana yo na tongo lelo azana makambo azinga sala alongo yo na sonya libota na yo, sonya bina yo, sonya ndako na bino oyo nyonso elelisaka yo oyo lelaka wana. Nzambe wana lelo aza capable ya ko changer yango. Amen. Oyo ozomona eza impossible. Et pas une nzambe impossible ezalaka te. Pierre alobi butu mobimba. Place o bambisi babima. Et comme na tongo akutai na Yesu, Yesu alobi bwaka bafile. Atali oh na butu boye, na loni butu place bambisi babima ka bamona na. Mbisi azuite. Et bon na tongo na kozwande, bona moi boye bambisi bazalaka te.
abosanaki ke liloba nzambe lobi rien n'est impossible à Dieu. Makambo ekomaki impossible. Tant kaka prière andimi abwaki filet makambo nyonso échanger na minute. Soki pe na tongo yo ndimi soni ya vie na yo ekoki ko changer. Nzambe atoyi ko bondela aza oyo ayokaka losambo. Aza oyo pa yandolaka. Na yeko betelo masolo ya Nzambe te. Na yeko betelo masolo eza ba histoire te. Na yeko partager na yo une vie. Amen. Nzambe tozosala aza mwana moto te kwa kosi. Nyonso aloba akokisaka ngo. Soki Nzambe loba ke nga aloba eza mutu mutalakaki yo. Soki ezalaki maloba Nzambe, Bible dit il est derrière sa parole pour l'accomplir. Nzambe akosaka te azaka fidèle. Namoni Nzambe na ba domaine nyonso. Aza Nzambe masolo te. Tobeta o masolo te. Il est un Dieu vivant, un Dieu réel, un Dieu puissant, un Dieu fort, fidèle. Yawala tongwa lelo. To pusa lisusu liboso Nzambe wana oya yadola. Oya longola kabatu na soni. Soni ata ya ndenge nini? Nzambe wana za capable. Donc dans Jésus Nzambe za capable, il est capable. Il y a beau changer la situation à vie na yo. Alors on a A comme ça on a B. Alors on a 1 à max ça on a 10. Azam homme de course c'était, n'est pas garçon de course. Mais Nzambe ayo kaka, ayanolaka, abikisaka, apesa, asara posa motema na yo. O nyoso zo ngo posa. Soko disposer motema na liboso Nzambe wana, tongwa lelo za capable. Animonisa, asekisa yo en un clin d'œil. Lobi te kaka lelo. Soko ndimi kaka. Nzambe wana tongo yo sa capable. Babi l'éternel. Donc babani phrase na biso na verbali mais. Donc bazo ba mais, c'est que liboso za makambo ezalaki. Eza makambo moko eloba maki liboso. Mabe ezalaki. Mais bi mais. Donc bi ton phrase bani na mais. Mais les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre. Nous sommes là, Lili. Rien ne marche. Est-ce qu'à venir? Et vous êtes malade. Il y a un avenir pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Le monde est en nous, Nzambe. Matin, ils sont pour la bande Nzambe. Oya yamba Yesu. Donc on conduit peu mon pigis. On disposer mon thème na yo liboso Nzambe wana. Babi mais les ténèbres ne régneront pas sur la terre. Place va pas César, place va ngwa Césari. Siko yo bimisa mutu. Na pesanteur webe na rabat. Loi ya nature tant mutozo mata. Ozo ba yeza loi moko ebendaka. Yo siko buka ba loi. Au bout de principe, au bout de ligne au matin, faut s'engager moi dans Nzambe. Amen. De l'humiliation à la gloire. Nzambe za oya lo azwaka mutu na putulu pe ya tomboli. Na bapasi na yo. Bapasi ezokombela yo. Tia motema na yo epai na Nzambe. Elike na biso nyonso. Pendant les épreuves, pendant les humiliations, biso total la ranai, biso na biso ezawa. Ozotel la moki, ozotel la mot, batu bako sa yo. Amen. Batu bako décevoir yo. Mutako la kayo ala kyo le na ko pesa yo. Asape la bonne volonté ko pesa bazala ba moyen te. Mais Nzambo na yeko yebiso na tongo lelo, Nzambe soki alaki akokisaka yango. Il est un Dieu fidèle. Atika na nyongwa mutute. Akutana na Adam, akutana na Abraham, asali Abraham bikama, akutana na Jacob, mutu nyonso akutana na Nzambe na Bible.
Nzamba saele bolam. Pe apesa nzambe kombo. Amen. Tongo lelo. Toye liboso nzambe wana. Nzambo alongola kabatu na soli. Nzambo asaela kabatu bolam. Nzambo asilisa kapasi ya vie obosa nipe. Obandi kotanga. Nzambo wana tongo lelo za kapar. Asaela o mokile kokate. O mokile tia point. O lobi ye penza asuki na eka ndengwa. Est-ce que ye pas ko bon? Est-ce que ye pas ko sala boy? Sikana yebisa yo nzamba za kapar. Place aux hommes nous kokate. Nzambo wana tongo lelo aza kapar. Misu na yo fixe mo pa nzambe. Tango bana Israël nyoka azo swa bango. Batomboli nyoka batala nyoka na motako. Yende Yesu. Yende na yoko yebiso na tongo alilo. Yesu wana aza capable a changer vie na yo même ya bambula combien. Parce que wana oyo lela misu bazolela na kuku. Olelaka. Soko koti na chambre na miso batoto sa apparence. Neto za malamu. Mais na kuku olelaka. Na yoko yebiso na tongo alilo. Nzambe wana za capable. Même soni wana oyo bombaka. Même maladi wana bombaka. Moyo lobango na miso batute. Parce que ne prière mususu moyo lobango boete. Mais nzambe wana tongo alilo. Aza capable. Abosa lisayo ba passe. Abosa lisayo ba soni. Oya bambula. Oyo nyoko mo lelaka. Na tongo alilo il est capable. Donc na Dieu il est capable na expérimenter bola mwanzam. Même na ba passe. Même dans aux autres et sili. Mais aux hommes le beau nzambe intervenir. Amen. Place aux hommes na kenga na kokite. Nzambe wana koki na tongo alelo. Nzambe wana za capable. Si je ne prie non, pas de ba yebi ba passe na yo. Humiliation. Soni, même ya libota na bino, même ya famille na yo. Nzambe wana tongo alelo. Soki o disposer kaka motema na yo, o pesie ni Bible dit venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Abi o pesa kimia oyo mokili pesa kate. Nzambe wana sécuriser. Aleki kutu sonas. Amen. Nzambe sera alobi assurer sécurité na yo. Au moins bitum nzamba bunera biso bitum bepele. Sora bia fongola biso miso mona. Okotambola jamais mutu na se. Vraiment. Amen. Okotambola jamais mutu na se. Nzamba wana sala ka mine azokunda. So mine to tambola liboso sima na biso côté gauche côté droite. Toza protégé na ba ange. Bible dit l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent. Il les arrache du danger. Attends, ma boulou, yo yebite batimoli ma boulou. Au mot la ange, Bible dit il agoswa ba ange na yeba ko tombola ba memi okuna. La psaume 91. De peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Libaku tout à libakute. Il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Alléluia. Il ordonnera à ses anges de me garder dans toutes mes voies. Ils me porteront sur les mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Malobanzambe za ka vie. Yanga ni kaso to tanga lobanzambe, to tanga mo biso nyos. To tanga lobanzambe na ma sécurité. Ozoya osala ba G. Ah to ya osala ba G. Bongo. Amen. Ah to ya na présence nzambe, nzamba zawa. Soko oyena sérieux na yo so na biya okomona nzambe. Bongo. Soko yeba na ba aventure okuta na ba aventure. Nzambe ba luka ka to ozo pusa na to na yaka na ba GT. Dimanche okuna lisu na ngezaki ezo nazo ko même pas kota la lumière. Il démon ici na kente na fana ndawa bi la présence nzambe tozora nyonso. Bongo. Lisu ka to pendant prédication. Ne vous comprendre, ne va pas vous mal. Si prière est ici.
lisu tina na yo basupasi te. Amen. Soki na tikala ki na ndako. Soki na fanya na ndako. Na yite ni ngako mandenge ni toke mwana oftalmologue, toke sani. Me kaka na yaki ala losam. Nzambe wana bikisi lisu. Nazo kuambia pa kufungola lisu. Tozo pusa liboso nzambe. Ozo koluka nzambe ko yena ba jete. Ozo sa ngalo ba ozo mi atavina yo boko bambeta. Yobo ozo mi bebisa. Ozo poussa ya bambula na bambula. L'ignorance tue. Puis quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie. Et le visage ne se couvre point de honte. Nous venions sur parler que l'on n'est pas une nzambe. Hey, Azanzamba m'a sécurité. Il est un Dieu vivant, un Dieu puissant, un Dieu réel. Oh, l'union s'attaque à nzambe. Azonga jamais ma bobo pas. Azonga jamais. Jamais ma bobo pas. Donc, toujours pousse à l'impossible à nzambe wana. Nzambe azo longola. Nzambe azo changer. Nzambe azo bigisa. Nzambe azo latisa. Nzambe azo bongisa. Nzambe azo sa makamwa minene. Kaka nde to pousse na kao. Nzambe asalia. Nzambe azo yoka biso. Yango to mozo ya liboso nzambe. Yaka na motema mobimba. Longola boye. Loko mutakoti otali. Obalola boye. Misumi longola oya osa baje. C'est bien kuto fanu nanda. Amen. Meto ye liboso nzambe. Na ba pasi na biso. Na ba soni na biso. Oya bambula. Nzambe wana na tongo lelo azakapa. Azakapa ba kopikisa. Maladi yango ata ndenge nini? Maladi musubu na miso batu. Moye lobama ezate. Nzambe wana zomona. Mwasi ya kunki babi 18 azaki kuna na kati ya ful. Mais Yesu amona kiye. Azaki kuba bitala oyo. Mwana une fille d'Abraham. Lelo Seigneur azwa lobiko na ye. Azaki na ful. Mais Yesu amona kiye. Yesu ayebi likambo na yo. Ayebi soni na yo. Ayebi emelisaka yo. Na tongo lelo a décidé à longola yango. Amen mayo na gloire. A changé ba humiliation na yo. Nzambe pa linga ko partager gloire na ye na mututé. Nzambe linga ye mo ba beta caché. Au moins les chinois beta caché na biloko na ye. Made in China. To baba marque ne ba tsa nzambe pa za ndengwana. Nzamba partager la gloire na ye na mututé. Na likamwa bina yo, na pasi na yo, tikela nzambe. Amen. Koluka te yo sunga, kwa basunga nzambe te. Tika nzambe mo beta caché. Ngalo mon rédempteur s'élèvera les derniers. Il s'élève les derniers pour l'année. Pour bisonner to lingarato sa na liboso. So to tika nzambe pe ndenge likamwa yo zali asali, nzambe wana ko sala. Amen. Il s'élève les derniers pour que ce soit aux ça un homme na calcul, na expérience, na makambo na yebi, na sna mekana. Ta o comme na nzambe pa yebi na. Atiki yo. Ta o comme na suka. Ah to ko luka secours nzambe. Wana nda ye. Mais ta o ça na ba makambo ba pratique na yo. Akosala te. To tika na nzambe place. La priorité des priorités. Il y a un liboso, il y a un camarade bisognos. Si on a un liboso, on a la soin na yo, ameni on a gloire. Mais on a quand la soin na yo, so zo limo sunganza, basunganza mite. Amen. To tike la nzam, place na ye, animonisa, asa na ba vida biso, yemo ba beta caché. Le témoignage authentique, exact dans les sous-soutés. Pour un il va pas ça. Il va mélange. Tozo sunganza. Nzambe pas ni raté pas sungaye. Nzamba partager la gloire na ye na mututé.
na bavina biso totikela nzambe gloire nyonso ezonga bobele epai na ye biso tosala te totika nzambe asala tokozala bato awa ntango bobela témoin moto akozanga témoignage te tozosunga nzambe na bapasi na yo te l'humiliation à la gloire nzambe apartagera gloire jamais na moto bible obi azaka un dieu jaloux ntango eza te soki eza ezali kolinga to osala nde tobongisa te tikela nzambe gloire na ye yasa soki soni ya nzambe nzambe balingaka yoka soni ta kolinga defete te amen